les bras ouverts dans les quatre coins du monde. Nation en boka yo ya ye quoi. On a une animation, tenga na animation chant. Na temps on a côté na marambo chant. Vient na Franck et Chile. A bi petit et place on a pour posa la boy, il faut betango boy. Na leli ye ye pai d'Angola e. Na pleure yo yo oyoka Chile. Na lela ndenge nini ye boyoka o. Mwana papa Anselme oyo duda moshi petit oui. Nanga sasa musiko zali oya no Frank Chile loko na website yo tika hero asa musala nae. Ah oui, mbote na balandi émission na bino toujours oui l'année la suivi ya artiste. Nga chinga na bara toujours idéologie ça. Idéologie tant que ça na yaka na kota bo comprendre que oh mon père toujours pené pené entourage. Veut dire entourage bana poto des sens ko bana dalai ça comprendre était dans samouraï des États-Unis bana to poto Angola. Entourage. Entourage sur les ça bien. Nga mona na osalani. Na oyats. Na oyats bien bana poto bo bi mokil mo. Tout ça bon on est héros. Ngala otika été. Ngala bakina, ngala bambongo te bino bana poto mutu bana bambongo, bana ngola. Bo amino bambongo. Ngai bwa o na rotia pona ndero na ngai pona star na biso zaka makambo. Merci na mon réalisateur mon cordon. J'ai pèse ça pèse nga makambo tout le temps. Artiste héros makambo zoya. Trop makambo le grand journaliste ya mboko DJ Mike. Trop de makambo ya mboko bras ouverts et bras ouverts donc il faut ngoli makambo na moni na ba vie et Montréal ko bena déjà na ba vie na sentir na mona bena gen non oyeza ba fantirité eh bras ouverts faut ngoli nzela somo trop soko mona ba vie na nga lokola ba vie yuku bazawa na sima pona makambo c'est catastrophe c'est que makambo pendeza donc makambo pendeza quoi bras ouverts je dis makambo iza cherche pour papa na la sana. Makamweza depuis Lushi. Makamweza li heroyeyo. Aza ya binoti. Ozawana munga fula. Ozawana munga fula. Na hivike yugu tuwakano lobo kopete. Pana ngo sala. Star. Deni mwana ya kitu sola kina mwana ki. Bas. Melona mwani penaba mpaka. Vediba mikolo. Uba bandaba ideoloji na nenge. Munga fula selemba. Siko mfox na weza api ya usangi saba. Vetu na simana yo. Mais en vrai, la xaké, bah, vie, bah, pessinga pouvoir, bah, pessinga qui bo conditionne. N'attends pas ça, puis moi qui l'ai en dégain, en quoi. La musique est en boko yo kaka boy, donc, ma rambouzali. Vous comprenez, gars, que non, producteur aza kaka. Oui, producteur aza, n'a pas pessé mbote place aza. Il veut mal ou qui chasse à ma cambo. Nation en boka yo kande zali. Ndeto sola qui toujours, chidole l'outadilao, n'en dégain un système de jet, tokos quoi. C'est quoi? Kokumbela na bakulutu boye kokumbela bakulutu donc nebité susi na ngeza na batu balanda biso mokilimo bayeba force na otu olamusi ba vetu ya kala olamusi ba vetu en kala vedi bampaka ozana bango ide na weza nini na makambo ezoluka ya droit vert bon ide na ngeza na makambo yo donc na binisa mboko na contrôler quatre coins ya monde. La musique n'a pas bras ouverts, donc n'a contrôlé quatre coins au monde. Et au moment où on a un MBC, on vient dans la Franck et Chile. Donc, pas qu'à donc, il n'a pas été via Vipeti, Tambola, donc, ti via Pessinga qui vous conduit à Vipeti, Tambou Samasolo, donc, il y a un azu qui vous conduit à Tambou Samasolo, quoi. Donc, deux fois, tes bras ouverts, on a le quatre coins au monde. Nation en boca, il y a eu quoi, Chidol et Loutadi, là, au Kande, tout cela qui. Kadi Ampère a le fondé, Nation Mboka Yo, Emenzinga, Gesho Kumber, Tonti Kumona, Mama Rinkena, Nation Mboka Yo, quoi. Et Missy Villain, Nanzemoni, c'est de créer à Barando. Nanzembabat. Té, Nzembabatu, Naimi Zembabatu, Nana, non, créateur, et le loté na salaba, créé Bini Samboko, Segena Bandao, comme le loté na Bandao, comme Akala. Tant la monis côté na côté na Marambwa Chang. Pour na animation tenga na animation chant na ton na côté na marambo chant vient na Franck et Chile a bi petit et place on a pour ça la boy il faut betango boy
Sko ideni pardon na katyote. Ideni ni sala kiyo pola musa vena yo moko boye yakala. Ide wane utena na wapi? Me kiboko nze utara na mabele. Kiboko nze utara na mabele ba vena biso o ba sala sala na mabele o. O yebi yebi kwa. Eh wa yebi yebi do ba vie ba beta danger ba yemba danger. Na mona ite pona ke nenze lango bien fo ba vie pe na donc ba fula petit na bango kwa. Ya moni makambo nyo so ipe sa kwa. Tichumbongo ne tazini moni makambo. Omenga lona fin na bampa ka mer na lingana take pe na no ve muki pona solo na trop makambo yo. Bonjour ngana habite mais ale ya monde musique. Bonjour parana ngai. Bonjour DJ Mick, merci na sepe. Bonjour parana ngai petit na yo azio le loyer mbisa yo. Bon eza makambo musique c'est comme ça omoni biso to sala trop et belé bazaneti bakadi ampera na kati ya miki likuna aibi o vie Frank. Ngana botama musicien na kufaka musicien. Kotala age nanga te po mungongo eza naturel. Yo oyokaki déjà ebelé, c'est pas pour rien les autres en pleine émission. Te yango siko le lope na ye, munne na sepel pene na kuti ba pakatu baza to bete bena masolo oyo. To yokaki na oyo loba moyo kina miso onyo se loba ma nivali banda. Bon merci na yokaki onyo so elobami ebelé, yo mo yebi ba réseaux sociaux ebelé elobami. Mais vieux Franck azaika na silence. Lelo na on opportunité ya ko détailler makambo ngoki. Kimia ezala. Fifi di nanga moi sa pembe veli moi si soin moi si sika. Obi ke mukile linga e comprendre que non vocal wana ke uta vraiment pas na yo pour te vite parole tu ga charge mona bwe makambo ezate. Ndoko zwango. Na ko zwango eza facile. Ouais, tout ça na ngomba la. Ko to forcer kate. Ah. Na pesi mote na na coefficient tout la patrona. Yoka yaya na yo mena mena ski mayuma libota mbimba fami mayuma petit nanga shikito maestro azawana yaya nanga paps azawana petit venance azawana o makwiza bibile veni de l'Angola nani ayebite alo na kope sango pas de problème na leli ye ye pai d'Angola e na plere yo yo oyoka shile. Na le landenge nini ye boyoka o mwana papa Anselme oyo duda moshino fongola pantacle oyo tomona e Nabike to mbeke la vie maboko me boko pande ka ke no devena don to kopande ke no to kopande ke no parti e loko wana zaki ce que cela ki nini ni tongo ye mina leki na yo mukile obi ke no. Et le courant est un peu plus dans pour que vous ayez des choses à mon colo, vous avez des choses à mon colo, et le courant est un peu plus clair. Bon, je vais vous dire clair. Petit, je vais vous dire que vous avez Frank Chile. Vous avez composition, vous avez des colons. Le long Frank, je vais répondre direct. Pour le moment, je vais répondre. Et ça, on a ça lango na yo ozaki président ozabaleki nanga bo salango na misu nanga na ebi compositeur nango le longa na compositeur atoza na problème te et loko na web sa yo tika hero asa musala nae biso to na banzembo ebele sali en tout cas botika kimbombi asa la makambu nae. Alors naza mingi olobanote yo aleki nanga musikeza na pesi ope bambote bele oya no Frank Chile. Oye bipe niveau Frank Chile. Merci. Nazong si maloube pas. Ve Frank. Petit non aller si YouTube ba na génération na yo. Bon makama musique na lia te. Wale za vie privée na sengi na obongo. Wale za vie privée. Donc lien na hotel da olia olia te. Ambition et za vie privée. C'est bon tozong na yo. Artiste au moins lelo to soli pena. To soli pena na na paka. Par détail, biso atali si biso clair que non makambo wana ezani siko yo moko siko force nini oui ça là yo ofanisa ba mikolo boy ozarana bango toujours elongo et peut-être donc ma makambo nan le coup te pesa mité mais makambo déjà en route ya mutango mona makambo o déjà mona makambo se pesa mi ba vie yo ku bazawa no muzongo baje bibile makwiza de Luanda via witi Luanda. Akoyi na mbogo pona masolo. Bo kompani tona bana Luanda wa. Deux fois ti. De sege makambo eza deux fois ti. Eh, ipo makie se place aza na États-Unis d'Amérique. Ayebi makambo na osola.
Donc makambo za bras ouverts bozela Afro Congo musique ya mboko yokaka boye naza déjà na nzela na sa clip ya chanson Afro Congo musique ya mboko yokaka boye après yango ne ba tout comprendre qui est nation ya mboka quoi on ba kizia na 3 na 3 titres na 4 oui rumba moko générique na afro oui oui to zwana nini oyo mona o misanzela moko to o bwa kanda munda te na banda no ko bimisa Afro Congo musique ya mboko yokaka boye na banda non na clip ya Afro Congo clip ya Afro Congo Betami et après to esko na chanson ya Moshino Duda Mbongo Boyokani Boyokani nana nyangwana muti otangi kombwe wana vient nga pale vient na banda ko bwa ke lelo te na banda ko bwa ke depuis mais on répond des questions nga te Boyokani to yokana esu na nini vie wana vient nga isina yembi epo et tant que vient nga nga na tel nom makamte pour na Emberic Mandala Emberic Mandala donc c'est que obaki sisu c'est comme 4 titres et ils ont 3 titres ndé moi na Afro Congo musique ya mboko kaka boye na Emberic ngo Eric Mandala de one is pour Eric Mandala et après ba rozo siko générique générique place na kangi ba faire au animateur tout ba na devoir des fois tu mais afro pena to yo kangote to rozo manda moment tu aka et ça la bise pe bien Toko pande ya umute kanga mukili nzembo dede oyemeli bo Eric Mandala. Ouais, Chico Ampera et place aza a sepeli. Nation ya mboka yo Remy Makabu le président. Nation ya mboka yo. Ale tala tato ya tonda lolendo tonda buzo babula kateya. Baninga bazobeta libanga ye kaka buzo bana gardien. Luka mbongo tika kakombo ya baninga. Ah, lelo ya ye. Lobi kuna yope ko simba na moto kinde yokozu wambali melwe wambelo Eric Mandala wambelo abedashu wambelo mo pale ke damu na mukia zingani na bampaka bon biso to souhaite ka bonne chance makambo esi manenge zo kenele ba producteur ba za la pena donc ezala tening mama musique pona minute musique za passe oyebi musique za passe po yo sala ba makambo zo sala boye eza facilité bon musique ezara déjà passe musique ezara déjà passe depuis ezara passe donc il faut yeba ngofo za na makila ndi to biso za na makila pona yembi na bwaki de deux fois tu mais bisanga pena musique boko ko ezala oui boko ko ezanga te wone ezala boko za na ngo Bokoko miso toa de abana bakoko. Toa deja bana bakoko. Bakoko fo ba tchara liboko nenge za la rana nenga system. Yango mo na pesi mami kusu. Mbota tro mak makiese. Ye moko kopo. Nasio ya mboka yo kande to solaki. Yo, ebi musique za ba menace. O yezo kende bwe na ba single. Tala kuto flashe ga chanson mo reselo de menace. Bongo tima mbo bima. Est-ce que je suis mis pendant ma force ou en agneau sur le coup, mais là? Oui, il y a un peu de pépé, moi, il y a un mystique. Ok, man, ote. Non, ok, man, deni, non, na basoda, non, ma casse, indéti, banyoka, anaconda. Non, banga, non, ok, manini. C'est que force, moi, il y a un sacanate. JPS Aboni, le grand réalisateur, Azar, on a contrôlé l'affaire. Catastrophe. Héros, est-ce que tu es bien à Paranani, musicien, na yoto, nan? Wana za vie nanga azo coacher petit nae via zandeti ibenge via zandeti ibenge azo coacher kaka ayi sanga ero beta pion boy tindika kote na tune kote donc via coach a coacher de ibenge ya masolo ibenga masolo oyo mais boso ozaye peka na ba vie ozaye kina bango ozaye ba vite Té nazana ba vie belé nazala na achicha belé si roi soleil Marie Paul ba vie nanga nazala na Fali di Cap la merveille vie nanga nazala na Ferregola Jésus de Niance vie nanga mais si ko ya parlé o ya coacher na nenga nda ko pote uta na boulot nanu ya ndule na parlé o ya coacher no na partie nda ko tango ni ke o keke o ningani isimbi to zongi su na parlé habité place on a ipse ko coacher di kolobo ete chaboy Et y a un vieux coaché quoi, bras ouverts quoi. Et y a un maramounango. Oui, bras ouverts, donc il y a un album, mais c'est belé.
Nabike babina file ba obimisa biriche batana bibazo bwaka. Siko yo donc assurance noiza na nini? Oké ba pote bi yo osasi donc osa animateur. Mais tu écoutes maman Barumba. Est-ce que tu as si Barumba n'a eu pas tapé les lieux que côté en baligné? Bon, nandenga ma bête, ba na mai ba ba bosser, ba bosser mais degré à makambo nga na ke nango. Ils a pas si pour bango ba sala makambo nga na ke nango. Pour na yembi na bouaki. Hein, trois titres na yembi na bouaki de deux fois tu. En plus oyoka oyoka yembeli na yembi na yembeli. Oyoka ne na yembi. Oyo animation na sali deza eza différent na bangone bazobeta kwanga na ken na vitesse moko lisusu dikolo makasi. Est-ce que na bato to ba tekle ba trio soli na bango bien rendre eza te po makamuto e pesa mpifuwa na e pesa desordre oyibi ke fosu na bango bien na somba crité na sala ka cri na somba crité chef d'état major Jean-Tel Isimo vient nga petino ye héros national mboka. Oui, bitu, oui, vitesse à petit non animation n'est pas la rate. Bakri et Lengiwana, et on est en bras ouverts cette fois-ci, quoi. Donc, nous, on s'en a fait, vous avez répondu à temps, oui, mais ceux qui m'ont rendu pessi aux alaras, on a un moto, et ça n'est ni t'es pas vérité. Mais vieux, asa vieux, n'en a pas parlé. De temps, non, vieux, a parlé. De vieux, asa ga uniquement pour à coacher, m'en convient au senti que ça va, si go. Petit Tambola. Na misu na omo wana sko na Tambola na maya misu na la. C'est bon to songa mke na vie peto so la vie. Ve. Oza ve na bisu ya palen ve ya petit na ya palen. Est-ce que oza sire ve makamutan pardon. Oza ko sire petit na yo makamutan e koma bien oza neka to sala ba linene na omo. Nazana problème na erote. Nazana e kitoko. Est-ce que linga petit na pa konza ve sala wana? Naza kimia, naza musicien ba konza pe moto. Je suis un peu plus de temps. Est-ce que Coco Babina filé banin? Oui, biki mbombi na tunyo. Oui, na biki mbombi. O mona ebo. Merci. Bon, on sa mama ki mbombi awa. Bon, poko pane ki mbombi na mona ebo te. Bon, ça va? Ba masa no bazala mi ki na bangola. Ton ba cho ma tweke. O ba lo ke la petite chitasi. Na zipe opportunité au pesa wa mbote. Na kati ya bananera ka fufu. Ambassadeur vote singa le supérieur. Ne kono Frankie. Oyebi ndenge na yela na na bakina 100% joker Freddy Kwanza Gaita Monaka Sala boya mbabora petit na bino hero kala mingi te okoma so nzamba lingi to bomona biso na Luanda to provoquer peto kitela bino kuna en tout cas nazane sengwa tro pona hero to full appétit yo akende liboso. Est-ce que ayebi sa pe makamuni oso oyo ya sola wana makambuna e poza makambuna e menga na ebi kaya ka pe oyebi sa vie na e. Mais bien au bas journaliste, vous n'avez aucune vie privée. Tolinga kabato, voilà, la bise baie ba vérité, alikam. C'est ça, kaka, yamam. Merci, na sepelipe. Tous les coaching et okende normal. Combien de producteurs au basoya au yezomo? Producteur aga moko. Bon, même moral. La même moral. Producteur aga moko. Mambozo pela wa na uto tuno kimbombi. Un jour ogo tunanga. Kimbombi. Yeah. Yangwa ne nzungu na bino. Te wana ya nzungu te. Olezomata. Wana za ba ange protecteur. Na bako nguna yoka ba kimbindi nkuyu. Mais mo kimbombi wana, verifio o komprenda ngu. Eza nini. Eza gaba nkuyu wana. Na beteli wangu siko na kipende. Bango ba benga ngu kimbombi. Apart vos vocal au sala, babilo ono msusu ezala. Ezebele. Bon depuis kalobima te poane. Bon nazala na ona tamor na utaipe ba mibembo na ye na ye kuta hero a préparer de gelo. Hero ya ko zwanga na nda kufie. Tala non ba maelo to bunda na ngo to bimsamwa maeli. Ya mo ina kenda babilo ko ezali. C'est yo bayaka no musique isimba na ngote. Na zaipe na banzela msusu. Eza ba système ko mutumoko azina mo repo. Azotala mukili.
mais na temps oyo to simba ero comprendre je on a ça j'ai auto comprendre mon génie qui ne comprendre kadi ampera dessin aimé anzinga via zana mabele boyoki déjà ba petit na luta di lao vient na bino yeye en tout cas na sepeli a trop na sepeli na soutien na no eza na kati anga fani ba echero na sepeli makasi Boli ngobe tonga musique amonga fula selemba makala to musique amonda ti. Za musique ya monda nti na auto ebiso loko mubu. Wane zana na kusime na flasher yo. Oyo kaka kitwa libanda na. Boza libanda ne ro. To zana ero ti to tambola ne ero. Ba leader mi bale. Te leader aka moko ero ya funja ye wana. C'est un demi petit monde et au si vous la petit n'a demi devant tout le monde à la moussi Frank Chile. Conseil au PC pour y obanda bancamane simbate. Le seul à moussa solo la boutou moui à mon ipe banzela baligné n'est salak. Tout bang à la somme tout est composition tout va composer tout ça n'a pas mémoire soutien au tout singe yango au travail. Et zoya rapé et zé belé et belé et zé belé. Héro, oui, vous avez la force. Il y a un sacanaté, on a bichio. Ok, là, vous savez, tu as dit que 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 tu Si n'a pas un MCV, photo bétabou, même si n'a pas d'accord. Son mot trop marambou, y'a un mot pas ouvert, y'a un mot. Nana, viens en aïe bindo, bindo ma cuisa. Viens, il faut appeler sa message, il faut appeler sa banane loin d'un message, y'a un mot qui est tout zoya qu'à la trotter, n'a portiqué, pour bas, message, y'a un abbé n'a portiqué, veille. Y'a une sabane loin d'un mot qui est à la trotter, tout zoya quoi. On fait un repos à la mort. Confinement. Bonsoir. Bonsoir, journaliste. Ouais, au PC là-bas, on ne va pas comprendre que non. Bon, vraiment, sur Angolan. Et à Zangolan, ton Zangolan, bon dit à Botard, bon oïti. Et à Gorané, ce moment où, bras ouvert. Tamouvir. Et Angola, tout d'Angola, et Luanda, tout du site. Héros national. Tamouvir. Vosèges qui t'ont là, vont jusqu'au vent vert. Fica só calme, tudo tá bom. C'est bon. Osa rana mi kolo. O bueno ba gente, segundo orquestra, ba gente bazar te ba osa la pete. Te ba gente bazar. Ba gente bazar. De nada a equipe complete, mais maile ou ta onai pa mi kolo. Maile ou ta onai pa mi kolo. Donc yo obeba na ba vieté. Ba fi ba belé ton ma mo komo ba na ba vete petit nanga e lordé mampuya a ebi sanga er tobi nation mboka tsaka toujours esprit nasé linga ko e ba moral en motu poso la na motu e donc né na bo avant na so la mo ba vieux tout ba za baba vieux ba ebi petit na bango depuis bébé kino lelo yo na no bobinite do ba ibinga kino le banda bébé kino to komi lelo yango naza pembe na bango ko apo bango ne makambo album ba single bi mebe le single nini premier yo kina minicho et touché vraiment tenante na yo gelo hote tena minicho na olinga ma yo ka yo ka trotter pour na concentrer ton na bras ouvert quoi il faut yo kakati ça va bien ko yo ba banzila ba to ba kei bon so ok yo gine pa epitongo bisa obmisi a fo bon yo ki ngo kuna mutu mo bo so asali an o sa ndene na yo ka bango trop na yo ka bango trop tellement na yo ka bango trop na stopa ki na on habite na concentrer na bras ouvert so bras ouvert bi mina yo ka bango pe Na yo ka bango sko na comparer si ko bra ouvert na na bango na tasko neni ne pesa kwa. C'est yo boy na ba tutu na mi dans minute musique exacte. Te na minute musique pesate na minute coronavirus ndé champion de makambo. Coronavirus ndé makambo. Venance na ko si. Si. Coronavirus ndé makambo. Tous là sorti quand? Tous là ngo petro. Bon après kaka ba confinement oyo makambo ezoya. Dende na bo na za déjà na préparation ya clip ya chanson afro afro congo musique ya mboko yo kaka boy donc et après ba confinement
baoso a clip na bango ya Afro Congo musique ya mboko kaka boye. Et wana dédié yango na vie nanga Eric Mandala boss. A solici. Wana vie ya pale omoni bato beba we la kobwaka bwaka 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 bwaka. Eh wana a vie ya pale. Avait à parler. Donc, il y a un mot qui comprend que nous avons dit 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 que Eric Mandala a réagi, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dossier que nous avons dit que ah oui, nabi ke bozage belé mokil mobimba. Euro yeyo. Tazo continuer sa bine euro yeyo azama makambo. Bo pese chance akota pe to mona ke no ba tutu ba kota na mon. Ezana mo kimbombi te, mingi mingi kimbombi nenge grand fan sa ba kimbombi. Bon, kimbombi wana ma na ba on euro. Bon, tu ebite. Pa ka emission komi nangomo koma na suka nabi ke monda te ba otala yo. Tu la musi au lissu le na na besoin yo katamo loko mo rosusu to comprendre que no fait pena zongi na makambo ango. Bon merci biso mi voix coupe za ya lukate o kota na chambre luka po bango ba lukaka bango ba nani bango ba nani ba luka webi bango ni ba nani ba journaliste bo webi ba faux chanteur na ba vrai chanteur ba kolonzembo yo yiba ba luka motema nde ya moto sanduku ya makambo na mesene kiko bomba lelo ebimi lobelanga vérité soki na longo la motema pona boiko sambwa na miso ya bato papa serma ya bolingo na miso anganga nzambe yondima kibampasi pebi sengo nanga na bosomele toleizelonga na yo lelo zibomengo mwinda kini ekosi mosika yozali ngaina yo kisena sango yo bali mosusu ngana pesi yo chance yo sala la vie kasi kobosana te na motema na yo bana toboti les fans batalo nyoso bomba na yo ngango ngango bomba na yo ngango. Ah, musique da passe. Petit nanga ngola. Oyoki yaya. Makambo na oloba. Chantal Kaimbe na ba Canada na pesi ombote mama na France, mama na Sam. Opesa ka ba dédicace malamongo po musique ko milongo na suka. Na pesi pe ba muchurie nyo sombote ba petit nanga boleke belé. Boleke belé na sangisi bino na pesi bino mbote. Na pesi vimanga fani mbimba o ba ebingai ba mbote atro. Sasa Benz. Yo apeti na ngai makambo yo o yaya na yo oyebi vema Frank Chile mambo si to range na ngafani etikala bongo yaya yepa ndi mangi na yema ke misego mina suka ndi mangi na bo range ay probleme zate azapeti na biso azapeti na biso en tout cas merci pona ngai na ko vema na fin petit na nga bourgeois bambo tebele Jeannot Mokili Gilles Biselele papa Gilles. Bon, Nasuki wana merci. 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 Oh, prêtre silencieux. Masara original petit Nabso Kertis mon bébé. Donc alors ça va. Merci. Star. Tout mon monde sur Nasuka yebi te venir za la ratan. Nabige mon kimo ba ta la ona ba to ba to ba me ga toujours ko chaka ko pousser ça la ra bien. Ouais, na lo ba kana quatre coins au monde. Nation mboka yo automatique l'autre m'a dit héros funja mo konzi na bango nyonso sans kolongola moto. Bozi la bras ouvert maboko ko fongama na opesa mbote pa vienne ngai makima ki adina Bruxelles espera 5e ma de Charles Roy hein ser na ngai nation mboka yo mon oncle peki major Alexis Champagne hein nation mboka yo Igo Malongo blaze fouet le moine ntemi hein nation mboka yo kande to sola kit sans kutu kolongola mutu donc nation mboka yo kadi ampera le fondé Emenzinga, Cédric Edimbu, Shidole Lutadilaou, Bamisa nanga tuya mikili, kande zali Gesho Kumberto ntiku mwana mama Rinkeni, nation ya mboka yo kande to sola ki ipo makiese, toujours dans les bons quoi. Hein, nation ya mboka yo bras ouverts, oya linga zwanga, hein, ou betinga na plus 243. 90 67 64 WhatsApp WhatsApp plus 243
90 67 64 866, plus 243 90 67 64 866. Check nation en boca automatique bras ouvert quoi. C'est oui, ah oui, merci. Nabi que vous avez belé beaucoup compris. Était DJ Mick, DJ mon papa qui n'a pas beau. Était beaucoup compris que santé ça redérange moi monkey. Moi bah grippe négra maladie on est obligé d'embo quand même. C'est éviter cela banzela ni tout qui n'a ni pas camouflage kaka. Moi encore ni gani. Merci de soutenir ce balin à vous soutenir. On a bah oh vous soutenez. On a déjà bah tu mon déjà bah ligne tout. DJ Mick Azali. Nabi que vous êtes belé monkey le mobile. Puis tu m'bongo les tas inévé. Tous ils l'ont zela kaka. Serge pauvre papa en la chana. Bah vais bango yo na fc mutu to tanga te ça ni souci vers church abondance de Lyon, souci vers church abondance de Lyon to cause toujours quoi na bosani ne vena nga propre hein Mateus Kolumbuka wana na kobosana ne vena fana zongela yo na mlo sama mbela ko loba do zonga pena to sola mambu bien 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 makasi na ko sepela makasi. Merci à mon réalisateur Jupes a ou mela za la za la do continue au pesa nga chance masala nga Franche Antoine depuis South Ferrier yo makambo yo yebine de sola mama mwana butu butu na manje na biso otokuta na wana boze bele masala nga to ya Paris ba masala nga Angola. Tozali nabi ka uze pele boye bakaka to bi matete o salate bino kuna baya otike la rabino ma bilo biso kin boye bi boye ba realite na kin soki tozole la e ko ma rapé sala ra bien ba promesse lege bele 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 tozala zala eroye yo na ba mpaka tu biso nyoso yeyo ku pousse za ka mon artiste ka ni boso ma bele mon afole tele ma selema o makamo na selema o ezalate bino to bazali banda boye bi tonga moni ba paka ba tele mi boye bopi sa pimi no chape o toze la chance ya bino ba tali banane o sala biso toza makasi boye bi kin boye ba realita kin ngi zala merci ba ina la bino na trop.